Mais si quoi, azika bourse, n'est-ce que tu sois la bourse, la zone kabango le cola muba. Si quoi azika bourse, à quel n'est-ce que tu as ok, parce que oyo, era kozon la ira, ayeba ki suni, alu sunan jama, ayeba ki bango, mais akoya na nini, ayena man hajasik, pona ye, ayebi ke religieux ya mwana kinaki kozo, era kozon ngawa, abandi kofinga maswahaba, abandi kofinga Bakar, abandi kofinga Omar, pona nini? Conséquence ya société toza na kati ya société toza na keba bamisusu ake kotala kote mosusu atangaki te pa bashehe o bashehe basala tout droit ake kotanga aye kozonga awa ye makambo ahlubeti nabi sallallahu alaihi wasallam ye aza kuna te depuis akoma shehe depuis bapesa ye mimbara atere depuis bapesa ye bakuru abana kotangisa atangisaka jamais koyoka ye atanga Hussein te radiallahu anhu atanga Hassan bin Ali te atanga Muhsin bin Ali te atanga azani Abu Bakar bin Ali nyoso bana Fatma Omar bin Ali bana nyoso azana bana 10 ukumona asutanga sataba tukweba bana nyoso bazaba sahaba mais okukuta zotanga sa pamote pona nini o po amoni ke ekomi sikoyo lokola mwa kati ekomi nini suraat lengi kola kisenini ekomi lokola compétition bango bazofinga boye biso pe tofingi boye te biso ahlu sunna wal jamaa ahlu bait bazaya biso sahaba bazaya biso boyo kango très bien ahlu bait ya nabi sallallahu alaihi wasallam bazaya biso ba sahaba bazaya biso sahaba nyoso sans exception sahaba nyoso définition sahaba faut boye bango sahaba nyoso azaya biso alubeti nyoso azaya biso ko isa biso ndenge nini kolinga bango wana kaka ndesengi kona kolinga bango mais mal asaf kolinga ma compétition ese koti na bomba lelo okuti cheikh mobimba eza mokote ba cheikh bakendaki kotangela kote boy kote batu boy basana idéologie boy ba cheikh wana soki bae jamais bana na ya koki kopesa bakoma bali ya banani ya ba Omar ite ya ba mwana na Aisha akoki kopesa kombo te lokola ba Omar akoki kopesa kombo te pone ni aina idéologie na yemoko motusu akeko te mosusu okuti bana na ye na batu nyoso bazolanda ye jamais okuta mwana na ye Hussein te Hassan te Muhsin te donc makombo ya Ahlubeit Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nini wana elingi kola kisa nini elingi kola kisa tokoti na bankero etali biso te nzambe jour asuka prophète tolipi kabisa kibiso tolinga sahaba tolinga ba disciple na ye ba sahaba prophète Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tolinga nini tolinga batu ya ndako na ye biloko na mibale kolinga bango wana ndeza bya kutunayo mais nzambe jour asuka ko ya kutunayo te o yo finga ki moto boete pona no finga kaite eza la tina tozala keba alubet donc famille prophète Mohammed sallallahu alaihi wasallam ezali et sont continuer toujours à souka moki ezali istislam iman lenge ko lobanini istislam iman foi lenge ko lenge prophète pas solo bi tondimi kandenge prophète alobaki lelo bozotanga ba miracle Cheikh Ahmad kisesa zo ibisabiso est-ce que basahaba bandimaki biloko na Yesu est-ce que bamona kiango lelo ba est-ce que biloko Cheikh azo expliquer biso ba miracle est-ce que basahaba bamona kiango bayoka kianda atakutu koyoka ngo bayoka kiango te mais le biso te tokomi ko vivre ngo donc basala kini istislam pona ala shalobi ici pona prophète shalobi ici sallallahu alaihi wa sallam bosus parmi ba miracle et parmi ba biloko privilège prophète Mohammed sallallahu alaihi wa sallam mu'jizatul Qur'an mustamira ila yawm al-qiyamah oyo na ko développer en mode pona nini eza nini miracle ya Coran continuellement toujours soka miracle ya Coran oyo sujet na kanisi nazana tako développer en mode pona eza na kati ya oyo mihadara oto salaki sujet moko parmi ba sujet to banaki ko développer eza ba miracle ya prophète Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam parmi ba miracle to lobaki Coran kutu cheikh a développé kaka Coran et puis asilisa ki abote kutu asola ki ata na kanisa di ata 10% Coran te nani akotaki na ba miracle mosusu te ba miracle bele akotaki te les ébélés
siko na développer pour nini boyoka ki bo profita ki miracle yo ezana Coran et ils ont continué talabiso na 21e siècle de comme ko découvrir le miracle ya Coran lelo de comme ko découvrir sous parmi ma privilège Rihlatu Isra Miraj voyage nocturne ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Isra au Miraj histoire nango baoyo balanda ki khutba ba na to développer ki ango na ndenge mukuse mais boyoka ki na ndenge khutba jour ya Isra Miraj ndenge Isra Miraj salaki avant Ramadan to le fobla ki na khutba na biso wana Isra parmi batu nyoso mikelamu nyoso na ba prophète mosusu nyoso ezala Jésus ezala ba Moïse ezala ba Abraham ezala ba nani mutu moko te akenda na Isra na Miraj prophète na biso kaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yebo za paleza privilège mosusu parmi ba privilège ya prophète na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhiru khatim nabiyina wa akhiruhum bi'itha asa dernier messager Allah na dernière pays Zambé atindaki ya suka na mokili eza prophète na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam Zambé alobini ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن كان رسول الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين زمان بيبو على بيكمو prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam asa moko te parmi bon ndenge boso considérer papa fulan esa ndenge wana te mais asa messager Allah na dernier prophète na ye ya suka wana ndenge ko lobani prophète asa suka après prophète prophétie eza lisusu te après prophète na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam prophétie mosusu eza te et là mosusu ya privilège ya prophète na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam anna shar'ahu mu'abbada ila yawm al-qiyamah mibeko na ye mibeko ya Nzambe akitisaki na prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam eza dernier mibeko yango eza nini Qur'an na sunna eza de mibeko ya sheria to eyo Nzambe atiki yango na mokili ti jour ya jugement moto mosusu akobimela te o nga mpe Nzambe apesi nga révélation na banda bato balanda nde nzela boye eza lisusu te eza lisusu yani muabbad donc shara awo eza ya suka parmi ba avant prophète kozalaki banini mosusu mibeko ya ba mosusu ezalaki chaque prophète azalaki na mibeko na ye mosusu itahu suratul fatiha parmi ba privilège ya prophète na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nzambe apesaki nini apesaki ye suratul fatiha suratul fatiha pourquoi suratul fatiha suratul fatiha ba misusu ba tetre ba ebite alhamdulillahi rabbil alamin bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin oyende suratul fatiha soki boyoka ka suratul fatiha onde suratul fatiha siko parmi ma privilège ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam oyo suratul fatiha pona nini parmi Coran obimba suratul fatiha lianna parce que eza hi a'zam sura fil Quran sura ya munene donc sur Coran a combien de surat 114 parmi 114 suratul fatiha eza moko parmi 114 mais iyo suratul fatiha okana oti kotangawa ndeza munene musaka loba no munene bazanenge de suratul bakara ndeza mulai eza kesta mulai na mukusete soki mulai na mukuse suratul ikhlas eza nini suratul ikhlas قل هو الله بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد إذا نيني إذا قالوا بك ثلث القرآن إذا un tiers ya Coran combien de versets mukeka قل هو الله أحد إذا ما verset mukeka mais eza kotanga ngo ndenge kana tangi yango awa bolamu Nzambe akomelinga eza lokola moto atangi un tiers
un tiers ya Coran bolamu ya pona nini oh suratul Baqara eza mulai eza na presque 280 plus ya 280 versets mais oyo eza soki na 6 pona nini oyo eza munene oyo muke komi munene oyo muke mulai te eza ndenge wana te suratul Ikhlas mutadamina بالتوحيد donc سورة الإخلاص إذا التوحيد إذا كوتيا كنزامبي إذا موكو إذا كوتيا نزامبي إخلاص نزامبي ده أمبارح كم أكيد منين ده وانا إبزة أنتير يعني أنتير القرآن ok سيكو سورة الفاتحة يكون أعظم سورة إذا بprivilège prophète Muhammad pour la nini إذا سورة إذا donc إذا munene na mbopo la nini ekitaki parmi ba ange bakitsa Jibril ange Gabriel yemo kona bana kokitsa révélation mais jour ekitaki suratul Fatiha ekitaki na ange mususu nanu nzambe depuis nzambe akelaye nanu asala eloko moko te sauf que kokita la suratul Fatiha ange wala privilège ya suratul Fatiha moko parmi privilège ya suratul Fatiha koza porte moko parmi ba porte ya paradis efungwama ya mapata efungwama te mais efungwama ki jour suratul Fatiha kitaki yango wana prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ba onde sura munene ezala ba privilège na ngo mosusu a part ba surat mosusu ezala privilège munene eloko mosusu pona nini suratul Fatiha eza ruqya abingi ba batata olingaka o na lingibo ko kende koluka bongo koluka babasa lisaka naluka mutolukila ngambo suratul Fatiha eza ruqya eza nini eza dawa kisi munene na kati ya Quran suratul Fatiha bon église ngote ko kende koluka biluka tuluka te pa mutu boye te yo moko ko bika nyose sana nini ezokende na motema na yo na foi na yo bakosote utiliser kaka suratul Fatiha na ba ayatul Quran esili tia kaka elike ba nani Allah esili bakosa yote suratul Fatiha eza kisi ya munene yango ana parmi ba pona nini ba ekoma ki munene parce que eza lisusu eza kisi munene suratul Fatiha eza na hadithi moko ba sahaba ya prophète Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babi maki jour moko na mission ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba sahaba wana bake bakomaki classe bakomaki bazalaki lisusu bazana moyen na bango situation financière na bango eza lisusu te bakomi mpe mosika distance na ba famille eza lokola lelo te tozala ba Western Union tozala ba transfer express ezalaki te siko bakatani provision ekatani par hasard bakomi pene na village moko boye atuni nani mwana mwasi moko aye alobike akomi koyemba nzemba alobike rwana biso esimbie nini esimbie manade rwana biso esimbie nini manade nini nani soki na bosa teza scorpion eswaki scorpion eswaki sikoyo scorpion zala poison moko makasi très dangereux ya kokufa pe mais azala moto akobikisa ete est-ce que parmi vous les voyageurs parmi bino en voyageur moto na boza ata na docteur ata moko te atali talaka nzambe moko abawasami ngai aza mpe docteur te me alobi ke qur'ani nzambe alobi ke biloko nyonso eza na kati ya Quran imani na ye alobi ndenge nzambe alobi ke biloko nyonso eza na kati ya Quran imani na alobi nga naza docteur ake kuna baswaba nyonso batikali bazotala ye bokomona étrange moto azalaka docteur te me alobi nga naza docteur ake mpe bake mpe bango nyonso bake alakisi bango roi na biso oh en tout cas soki bosalisi roi na biso biki ekozala bien atangelaki nini atangele suratul Fatiha 7 fois suratul Fatiha kaka yangala boyokaki si azolebisa bino otangi ata na mai osali boye omeli mai wana biosopi mai eza bakisi wana bakisi traditionnel eza tribi nabawi eza bapiloko bakisi ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam
directement après que tangue la roi wana place Scorpion et banaki ko soit makasi azoke le pego ba moni automatiquement roi wana abiki on dirait azalaki atala blessure atala eloko moko soit qui était bakamo roi sepeli batu nyoso ba sepeli roi abimisi bataba ebele apesi bango akabeli bango après ko kabela bango bazongi bakomi na provision era bakomi siko bazosala eloko eske bayokaki yango epa prophète ayebisaki bango te bakomi epa prophète bakomi toyebi te soki prophète akosepela obi akosepela te akosilika obi akosilika te bakomi epa prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baexplike histoire prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alobi ke ngape bopesa nga pare na ngai parmi oyo bapesaki bino kado elingi kokoloba nini akonfirme ke alobi ke wana botangaki wana eza kisi ya biloko nyonso wana suratul Fatiha siko suratul Fatiha wana ekitaki ka mpona epa prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam parmi ba privilège umumu dawati linasi kafa message nae eza mpona bato nyonso privilège ba prophète nyonso nzambe abandaki kotinda bango mpona nini ekolo na ye ou bien ekolo mibale ou bien aprivilège kaka bato mike ba prophète nyonso na Jésus na kati Jésus ayaki bavi baninga na biso oyo ba chrétien on dirait bazalaka baaveugle na kati ya Bible koza verset lobi elobi ke nga natindamaki kaka pour un brebis perdu nakanisi bosi oyo ke loko verset yango na kati ya Bible un brebis perdu elingi koloba nini nga nazoti nzambe atindi nga mpona kaka ekolo moko oyo nzambe amoniki basi babungi mais prophète na biso Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nzambe alobi wa ma arsalnaka illa kafatan linasi bashiran wa nadhira mais prophète nzambe akonfirme na kati ya Coran alobi prophète na biso Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya solo totindi yo ozala messager ya univers ya bato nyonso yo prophète na biso Muhammad ezala banoir ezala bato ya pembe ezala baarabe ezala baafricain ezala baeuropéen ezala baaméricain ezala baasiatique bato nyonso prophète azaka prophète na bango azala musulman te andima ye te mais un prophète nzambe atindi mpona bango nyonso sakoyo eske kokota sikoyo paradis eza mutu na mutu ndenge alingi yo osi oyebi ke prophète batinda ye mpona bato nyonso yo boye etali yo moko bongo te etali yo moko parmi privilège ya prophète na biso Muhammad sallallahu alayhi wa sallam innahu aktharu anbiya tabi'an akozala prophète oyo na jour ya suka ye nde bato bakolanda ye ebele akozala na nini nation ya prophète na biso Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nde ekozala première nation eza monene lelo toza combien toza 2 milliards islam na mokili mobimba toza 2 milliards presque 2 milliards tozokende plus ya 2 milliards islam na kati osikoyo bao mosusu baprofete balekaki avant prophète bakoya kaka na bato na centaine de milliers na 1 million ba 2 millions ba 2-5 millions mais prophète akoya nde na bato ebele yango wana prophète apesaki biso tolini ni prophète na biso Muhammad sallallahu alayhi wa sallam badaki koloba nini boyokaka yango mingi na bamariage eza parmi badiscours ya mariage baleyaka nango tanakahu tanasalu fa inni mubahu bikum umamu yawm alqiyama prophète serment parmi serment ya mariage soki moto azosala mariage bayaka na hadithi ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam prophète alobi nini bobota mingi ngai nakozala fier na bino nga nation na ngai nakozala fier na bino première nation na moto akozala fier na bato na ye eza ngai mpo na bino yango wana encourageaki biso tosala nini tobala mpe tobota kolanda te bapropagande ya koloba il faut qu'aplanir planification ya famille wana biloko nyo biso tozala la ilaha illallah muhammadun rasulullah tozala nini na Qur'an nini na sunna prophète muhammadun sallallahu alaihi wa sallam biloko na mibale mutu mosusu aye na biso ya sikate bon eza boye
mutu oyo aza vide nde bayaki tono vide batondisaka yango bongo te. Tono soki eza vide batondisi yo, mais soki tono etondi bakotondisa yo lisusu. Bozala sikoyo boyeba Coran na bino, boyeba sunna prophète na bino Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Po baya po soki ozala ngote bakotondisa yo ya bango, bakotondisa ya bango culture okolanda bango. Lelo na lobo kobanda kobala na basi na mibali, basi na basi mibali na mibali. Bakiltira mpona nini oza vide. Soki olingaki oyeba Coran, soki olingaki oyeba sunna prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam, okomona biloko wana eza biloko ya satana, okolanda yango te. Wana parmi ba privilège ya prophète na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Parmi ba privilège ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana ughfira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhara. Parmi ba privilège Nzambe asia pardonner prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba masumu soki aozaki ata kosala masumu oyo mosika Nzambe apardonaki yango déjà depuis kala. Oyo pe akosala na fitire Nzambe apardonaki yango pardonaki yango kala. Suratul Fatih Suratul Fatih Nzambe alobi inna fatahna bismillahir rahmanir rahim inna fatahna laka fathan mubina yaghfir Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma akhar. Nzambe asi apardonné yo na Coran oyo bamasumu soki ozaki kosala yango ava obi oyo koyaka na fitiri na yo masumu nyonso Nzambe asi apardonné yango. Tomituna sikoyo est-ce que prophète yango azalaki na masumu yango te, mais Nzambe asi apardonné. Jour moko Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha mwasi ya prophète na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anha kombo na Sayyidatuna Aisha akutaki prophète azolala alamuki amoni prophète azosambela butu tahajjud alamuki alani lisusu mais asituki lisusu amutali azomona kaka prophète azosambela alani asituki lisusu amoni kaka azosambela kaka akamo atali boye na makolo se filmi atali boye asotoka atali boye makile komi kobima na makolo na ye ere prophète ko silisa alobi ya Rasulullah yepe abadi kolena ya Rasulullah Nzambe asia emisio ke asia pardonner yo masumu na yo neki elekaki ne yo koya pona nini ya Rasulullah ozomitungisa boye pona nini ya Rasulullah ozomitungisa pona nini. Prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam atali a répondre na question a répondre au cadre afala akuna abdan shakura alobike olingite nazala nani nazala muumbo oyo aza reconnaissante